Soko ke na l'État, bakangi yo, balobi qu'il faut dédommager moteur. Yo kono ba na l'État te na besoin de misolo wa. Ceux qui misolo les a de ba ça le saisi. Donc ceux qui bazar na bon au foot tête, on ça la saisie à Europe. Parce que décision, quand ils ont fait ce programme, on a balaki sur te mbongo wana, mokolo wana te okozwa. Mokolo kokana kozwa ngo komona kaka na ndoto po loti ba pêche ça ta bon pe ozu. Donc fumu kibango bango mission na bango kobikisa baye. Kolongola bango na maboko ya Mungu na mundele, ozongisa bango na maboko ya tata mokelo. Siko baye wana nyonso bamitangaka. Botuna bango siko bango mission na bango. Soki ezali te ya koya kobala na fumu kibango. Pour bailler bisa bailler notre toujours na boyer de la biso pas sa mission na bango toi on peut pas ça comment na 91 na pillage omoni pillage ezaki na 91 ko ya bokonza mobutu omoni pena mutu yeye moko akeya yibi moteur à chambre froide azokende nango bazopikola ba câble congélateur na provision bakenango dans le lenge wana do ba force na bokaso ne yela tibana. Tant que vous avez un peu de temps, vous avez kaka kuna no mindondo ezali omoni makambo ngo eza parce ata na période ya président honoraire catholique ti azobudisa bango moyebi matanga ya kondo katumba mwake na kolija oluka babisika tala mundele azoya kozwa mabele pa na bino l'état bopesa bango mabele te bayebi te basi babebisaki bakokima kuna na wana basali lwa ya owada baya kowela kozwa mabele awa bobombela bana na bino nde tata mpadi aye soki totali baye bazolanda bana na ye to bakoko ne baye bazolanda maye ya ye batikali komatisa mfumu kimbangu te lelo ekomi lisusu bango lisusu bakomi bamibikisi na lolenge kani bamesler basenga bagenasala na meso epe bakatolike kaka do bango bazala lokola basoso babomi ndeko na bino soso boye kolia michopo babengani bino balandi moninga bokimi bakangi moko babobi boye place baza kosansa moninga basoso baye kolia michopo na 1491 soko bakisika à 430 epesi 1921 na 1921 totala wasikoyo na Afrique événement ni hôtel bien mfumu kimbangu na Amérique epai bayindo mpe bazali Marcus Garvey ya le but de la Afrique eza polele teta mona biso ekokaki mobembo molai mobembo yango ekozalaka bongo bokatisi bisanga bisobe pe bazamba lolengekani mokano ekamata moiso mbeba tope kokose kuingelo kati ya mamboka ya biso na bino ezali bongo na biso solete mokano ekamata ilongo na batata mwasi pe banoko na botamboli bongo balabala ya molai kino kokoma epai ekozalaka bango koko ya suka ya mboka eye biso na bino bomwebi ete mokobi mosala mbukoto kama libona tukubai na moko eti bofulusi kibango neso nyazila fumukusu kyambu nsala panda na Angola to mokomi te noko butale mboteli ya bino mbote noko molopwe mbote pena bandeko yonso bajo ibongo libaku ya kolanda biso na mokolo molelo mpo nini te batata basi mpe banoko isusu baibanso totamboli tokati bibale zamba pe bisobe te epa ya koko ya suka mboka po ya koluka bolamu ya mabota ya bana ya bato makina bolamu ete sende koti bino te na mobembo ya moleto ata ko sende kokota bato to ndimi po ya kobikisa libota ekozala kelongoli ya bango pe nengwa vale elobaki koko ya suka mboka mokolo moko ete okendeki koluka bongo monyama bobwaka bongo na mai mukamatambisi etambolo ngekani tobokomi esika yango nasima kozwa kobwaka monyama mpona kozwa mbisi ekosenga mosolo tozwi mpe mbongo toza nango elongo mobembo elekaki malamu na masolo kitoko tokobeta mokomwa lelo kozala mpenza esengo mpona koyeba etamboli ya mobembo mikakatano nyonso tokutani nango nde lelo mpenza mama ya masolo na biso ebongo kuna nengwa monyama obwakamaki okati ya mai mbisi ekamatami to ekamatami te tokomi na esika yango ya solo monyama soki ebwakami na kati ya mai ebimaka pamba te ebimaka na mbisi ya mokepe te ya mingi yango lelo loye nde tokolakisa mbisi oyo tokamataki na mobembo monso oyo tokendaki
tolikila bolamu ete soko mbisi kamata mingi tokoteka yango mpona kamata bongo mosolo ebikoko ya suka mboka noko mbungumbungu mbote bia bino mbote pe mbote na bandeko banso bazali kolanda biso bandeko bakoko na kanisi baloba tambola na mokili omona makambo soki otamboli te okomona eloko te eza nde bongo noko mkoka naliki na bolamu ete misolo etokamatami tokosunga yango ebosono te kasi tokokamata bongo eliki epai kokasuka mboka mbote epai na bino mbote noko molopoi matondo mingi nakopesa biso maloba kaka ndenge bolobi na batata mwasi mpe elongo na banoko bibale epai wapi toleki na bazamba ti tokomi na esika oyo epai ya kokasuka mboka epai wapi tozwaka biya ntina ya kokende kosunga bandeko nyonso batikalaka na eteni ya mboka matondo mingi ezali esengoli ya biso mpe moko na bino nkoko ya suka ya mboka yengeki matondo mingi tata molopwe noko molopwe mpona nini te epai ya noko ndombele mpe bongo na tata mwasi ngale na tata mwasi monyama zikonza mpe bongo noko mbongombongo mpona nini te mpe bongo noko tambi koka mpe bongo bandeko balandi baso na bisika bie bozwami bana bakulutu wapi masolo makozalaka ntango yesu masuka mboka mpona mpasi mpe mikaka ntango tokwa tomoni bino bamakolo basusu babeteki mabaku bazoki bapota basende ekoti bamanganga ekangi kasi tokobika ete nyonso ekomeka kopetwa mpo bokomi na suka mboka ekoyambaka bino biso na obe molai atako tokozokaka atako kokoso kasi bokozangaka te koyamba biso na nzamba bokopeseke biso lokola koko koyambaka bana baye bafinga bandoki bafinga mpe bato babona boye malobo ngambuli ya bino epemelo mai ya bomeli po ete temani ya biso ekita ya bomituni na biso engelo kati ya matambeli ya bino matondo mingi esengo mpe sai ya boyambi bino kopamba te tozali na kati ya mokama ya mibu uta wana mokimbangu batelemaki na mobukoto kokama libwa na tuko mibale na moko oyo ezali bongo ntango ya lobiko ya biso bayimbi na eleko tozali soki tosemboli na mabota ya bana ya bato ete tozalaki na niongo ya mibu kama mine na tuku misato ya bofuti mpe niongo yango ntango na yango ekokaki na mobukoto kokama libwa batuku mibale na moko ntango tomokibango batelemi lelo mokama ya mibu mpona nini ngala ya niongo esila kasi bayindo bazali nano kokoba na kati ya bowumbu na maboko ya balokoso eloko oyo esali mai wana netina oyo na ntango oyo lokola mokama ya mibu ekoki tolingi tokɔta na eteni ya kama mibale ya mibu nde ezali tosembolela bato banso ete mpumuki mbango ntango mokama ya mibu kama mine na tuku misato ya mibu ekokaka batelemaki na panza kamba mpona koloba ete biso bayindo ngonga na biso ekoki biso na bamidele tokabwana bango bazonga epai na bango na makambo na bango biso tozongela boyindo na biso oyo ezali bongo botata mokeli na biso esika mfumuki mbango batelemaki mpona kokumbela biso bayindo lobiko mpona kokumbela biso bayindo bosomi nde mosala oyo bango bayelaki kopikisa biso kokangola biso na maboko ya mondele bateyaki na kati ya mateya nde esika babimbolaki bomoi ezalaka nini ntango mondele ayoki yango asiliki nde amonaki te mfumuki mbangu ebongaki akangema mpo nini aza kobimisa ye mondele na mabele na biso to aza kobengana mondele akende na makambo na ye po te likambo ebalisaki biso na bango ezalaki likambo ya niongo niongo nde epesaki bango nzela mpo bakoma bakonzi ya mabele na biso bakonzi ya bomoi na biso kasi ntango niongo esili ngala ya niongo lokola esilaki bazonga oyo bazwaki ekokaki mpona niongo mondele basepelaki te
nde balutaki maso mpona bokani mfumukimbangu nde mfumukimbangu na mbanda sanda na mokolo mwa zomi ya sanza ya libwa na mobu wana kaka koto kama libwa na tuku mibale na moko nde bakendeki kosala manaka yango bango bakendeko mitika na maboko ya loposo pembe basali manaka lolenge kani bayindo bakotambolela mpe bayindo bayeba mokili ndenge ekotambola nsima ya bango kokende komitika basali manaka elingi koloba mpona nini mfumukimbangu basalaki manaka mfumukimbangu basali manaka mpona lopoto ebengami programme kaka na lopoto balobi baprofesie ya mfumukimbangu elingi koloba ete lokola azalaki na mission mosala oyo tata mokeli apesaki bango mpona bayindo lokola bandaki mosala yango lokola esengaki te akende komitika esengeli alakisa sikoyo na baye bazali kotikala ndenge manaka makokobela bokomona lokola ngai nake komitika nakotinda kotangisi aya kotangisa bino bapesi manaka ya mayemanso na koleka na bongo soki manaka wana malandemi nde mango wana mazokende kokumba biso na bosomi kasi likambo ya pasi nini nanu baye bazalaki na mfumukimbangu na 1921 wana mobuko tokokama libwana tukumbaye na moko tata ntwalani tata mbumba na batata mavonda ntango baye bayaki epa mfumukimbangu bazwi maboko bakei nesika balakisa sikoyo bato mpo mfumukimbangu bango balobi bango nde mobikisi na biso baye nde kokangola biso batindami epai ya tata akeli likolo na se balakisi mpe manaka to mosala na bango kasi batata wana batata ntwalani batata mbumba batata mavonda ntango batata maboko babula mananga bango nyonso tina bakitani na bango tina lelo toza kosolola moko na moko esika akendeki ake komitia ye pe ngunza ye pe motindami ye pe ngunza ye pe motindami bakangi bato na biteni na bango kata mituna lelo tata ntwalani mission na yezani tata mbumba mission na yezani mavonda ntango bango nyonso batata nsima otoko mission oyo ya bango ezali nini ntango bazokende mpo oyo azalaki na mission ntango bazokende lokola mission ekosuka te bazokanga nzoto molimo bakangi te apesi manaka oyo bokotikala nango ndenge bokokoba tata ntwalani mission atikaki ezali atikaki lolenge kani oyo bato bakolanda ye bakokende bato balandi tata to bato nyonso balandi bato wana nyonso basuki bobele na kotangisa bible basuki bobele na kotangisa bible bakoki te na bango nyonso wana kolakisa ete mfumukimbangu nde sikoyo mobikisi na biso ntango ya biso bayindo kobika esi ekoki tozongela boyindo na biso moko te asali yango tata mpadi na ntango na ye tata mpadi atelemi na 1939 na 1939 wana eza lokola mibu zomi na mwambe nsima ya mfumukimbangu kokende komitika tata mpadi atelemi na mission nini tata mpadi mpo asembolela bato balingaki kobunga lokola bangunza wana babungaki yango wana tata mpadi ntango bakangi ake na katanga epai ya mfumukimbangu akutani na mfumukimbangu matukanga matubinda na nani na mfumukimbangu na tata mokeli te tata mpadi atongi alliance na tata mokeli te atongi alliance na mfumukimbangu matukanga matubinda sikoyo tata mpadi esika nini azokende kokomela mobikisi eza te mfumukimbangu nde mobikisi tata mpadi ateya mfumukimbangu epai ya baleki oyo batikalaki nde tata mpadi ntina wana mfumukimbangu ayebisi ye kende padi ya na kumiti
elinkolo babatiki yo wana likolo po yo nde likambo okokende koyebisa baleki matuta matukanga matubinda mayeto olobanaki mayeto oyokanaki mpe mayeto okangaki ezalaki nini oyebisa bayindo ete baleki epa batikalaki ndele monguna biso bayindo yesu te kasi tozwi mobikisi na biso mfumuki mbangu tata mpadi ya ye soki totali baye bazolanda bana na ye to bakoko ne baye bazolanda maye ya ye batikali komatisa mfumuki mbangu te lelo ekomi lisusu bango lisusu bakomi babibikisi na lolenge kani tata mpadi akei manaka kani atiki po mfumuki mbangu atikaki manaka alobi motangisi akoya oyo akotangisa mfumuki mbangu alobi tokozwa ya biso buku alobi bana bakokende na bamikili ya poto asemboli makambo nyonso oyo ntango motangisi akoya akotangisa pokwa tolendo akoya sikoyo papa mpadi tata mpadi yaye programe atikaki ezama bomoni te bandeko wana nyonso lokola balingi autoproclamation de komitia okola bakoki tumpidika nde babomi mosala ya tata mokeli na kati na bango nyonso moto asali mosala ya tata mokeli azali yango nomoni ata na enaf bazoloba aleluya omoni okotanga bakongo mosusu bazotanga bazosalela babugi awa nazolinga toloba bosembo mpo mokama ya mibu ekoki soki totiki lokuta ekoba bana ya bayindo bakokoba na boyinga mondele akokoba kozwa esika mpo mondele akende bampadiste babongola mateya bato nyonso ya nzela kongo bamatisa mfumuki mbangu bambumbiste batwalaniste batobwiste bato banso balakisa ete bato na bato bazalaka na mobikisi na bango lokola ntango ya mobikisi na biso ekokaki na 1921 430 ya nyongo bible biso tokomi te mondele moto ayaki na yango otangi exode chapitre 12 verset 40 tina 40 séjour ya bana israel ezalaki 430 ozwi sikoyo bateme ya nzinga nkulu na 1491 soki obakisi ka 430 epesi yo 1921 na 1921 totala awa sikoyo na afrique awa événement nini botelemi ya mfumuki mbangu na amerike epai bayindo mpe bazali marcus garvey ye alobi tozoka na afrique eza polele te ntango na biso ekokaki taka na chiffre 43 wana ya 430 soki tolongoli 0 totikali na 43 mais bokotala états-unis ntango basali yango premier président na bango George Washington 43e président na bango George Walter Bush W zongi George wana ebandeli azongi mpe ntango kaka George Bush azokende Barack Obama aye na mwana mwasi ya moyindo elingi koloba nini soki esclave akoti na ngbende eza lokola na kati ya ndako ya libala yo mwasi mama mokonzi ya libala oza na mwana mosala esclave na yo lobi kuno ke kokuta ye akomi mwasi ya mobali na yo toloba nini aza susu esclave na yo atikeli so esclave na yo te mpo asi avandi alali na mbeto oyo olalaka na bokonzi na yo azwi mpe yango bokaboli na ye bokonzi donc soki Michel Obama mwindu esclave alobi ake kokota na maison blanche oyo bayindo batongaki mpona bamindele toyebaka malamu te kokweya ya bamindele yango wana mpo Barack Obama oyo akendeki korenie na ntango wana 44e président ya États-Unis azalaki lokola Ramsès II azalaki meti aza ni noir ni mundele donc eau tiède ezalaka ni chaude ni froide etasi qui dit déjà moto te eza mpe malili te siko bomoni bilembo wana ezokende na 43 wana oyo ya 430 sikoyo papa mpadi aye 18 ans après abandi eloko asika te tata ntwalani tata mbumba bato wana nyonso ono biso bamanianga biso soki bangunza
bazodenda wana bato bazosala babaskile ti bazodenda kodenda wana ekosala bayindo eloko nini babeti mbunda ndundundundu badendi na baskile nini bakoti na mitu ya bato eloko eza te mundele azoseka parceke bato wana nyonso mindele bakende na kinkenge kuna batata mbumba bakende kuna na nazareth epai ya tata toalani bakende breve oyo toza nango lelo nayebi ke batata mwasi banoko botambolaki po makambo yango esi ekomaki na ntango yango bokomona nini mpona kolakisa te bato wana nyonso bazali te na kati ya bosembo ya tata akeli likolo na se ntango azi alingi akonza biso Reverend Moon asali manaka ya kozwa bantwalaniste bambumbiste bapevalongo nyonso azwaki bango azwisa apesa bango bénédiction oyo ya ye nani aresista azali te soki milimo bango bazakamaka wana babikolaka wana ezalaki molimo mpenza ya tata akei likolo na se na bokamelo na mfumuki mbango ndenge nini bayebaki te ke tata oyo azoya azolinga azoluka esika molimo ya mfumuki mbango ezali mpo bakanga yango bongo bakolonize biso bayindo mpo président ya république ya congo lere wana Mobutu démarche yango ezokontinue ti lelo ke président moko ya congo andima bénédiction na bango mpo esalamela biso lokola na ntango ya nzinga nkuu alors so tobi ke bato wana baza kaka continuité ya christianisme bolimbisi bokomona ata bandeko ya nzela congo mindele bazokende kokota ntina babisika na bango wana mpe bokomona mindele bakomona mindele bandeko wana bazoya soki président moko ya ameki kondima bénédiction na bango maikari aisemo ezali te ya unification ezali mpona koluka kokonza biso bayindo pamba te soki bazwi congo esili bazwi mokili religion wana aisema eza christianisme te eza bouddhisme même bamariage interracial eza crike bino bato boza na kati ya lingomba bokotala eske mibali ya kore babali basi ya bapaya babali te kutu bokende kolanda lisolo moko bokokutaki bazwaka meme bajaponais babalisi bango bana basi awa na katanga apres babomi bana yango nyonso donc omoni bamakambo wana eza spiritualité eza trop complexe bato wana bazosalela molimo ya tata mokeli te mpo soki basalelaki yango mbele bayebaki ete mfumuki mbango nde mobikisi na biso toye na église kimbangisi omoni bana ya mfumuki mbango mondele akangi bango na colonie scolaire aye na bango ntango aye na bango ntango basali église wana basali église na mission nini parce que na logique lokola église catholique mtezalaki église d'état mbe l'église kimbangiste mteko remplacer église catholique na ntango tozwi indépendance esimbaki te mais ntango mobutu asali politique ya recours à l'authenticité ntango akamatanaki na bacatholike asengaki bakomisa église kimbangiste église d'état église kimbangiste aboyaki lelo toza na posa ya bosembo mpo solo ebikisa bato ingeta na manaka papa liangenda alobi na bakimbangiste bo atiki bango na rond-point ntango alobiki atiki bango na rond-point mpe bavrai kimbangiste baza libanda eza message donc il fallait bandeko église kimbangiste bacomprendre ke ntango bitumba ezalaki papa liangenda lokola partie physique ya mfumuki mbango bakomprenaki ete direction ya kotinda bakimbangiste soki balobi atiki bango na rompa soki alakisi bango nano direction te e soki alobi ke bavrai kimbangiste baza libanda soki baza na kati église te bato esengeli bacomprendre omoni esengeli bato bacomprendre nini yango ezali
donc makambo ya lobiko ya bayindo eza makambo te ya babipale kasi eza makambo ya kososola ete tokomi ntango nini batindami basakoli nini mpe balobi nini oyo yakimpa vita apesi manaka ya koya mfumukimba alobi mwana bozotumbanga na ye solo bozoziba akoya kozikolama mfumukimba balobi motangisi akoya mpe apesi manaka bayebasi batikaki manaka nini bapesi soki natangi papa Diangenda ayideka parce que aza partie physique mosuni ya mfumukimba nde alobi sikoyo soki bandeko eglise kimbangiste baconsidere il faut baluka sikoyo bavrai kimbangiste libanda il faut bayeba ntango batikali na rond-point direction nini bakozwa alors ntango bayoki sikoyo mopepe alobi ko bayindo etelemi ndenge tozoloba wana molimo mfumukimbango sikoyo ezosenga boyokani na mosu okotambola boyo elongo bani okotambola boyo elongo bani 2013 mayema leki na mbanda nkamba na 2013 oyo mokikobela me na 2013 soki botangi biso tozalaki na mbanda nkamba na 95 na 2013 esalaki 18 ans 18 ans ezali so tozwi 1918 18 wana mbotama ya papa Diangenda oyo batongi église kimbangiste 18 wana mpe kotelema ya papa Padi bozomona 18 wana biso tokei na nkamba na 2013 baza kosepela 21e anniversaire ya bozongi ya papa Diangenda chiffre 21 eye donc mosala 1921 na 18 sikoyo ntango towutaki kuna mais programme mobimba ezalaki oyo bandeko baboyaki programme wana nde esali lelo epesa retard oyo tozali na donc batata mwasi banoko na bino bandeko balandi na bandako likambo ezali awa ya pasi ezali bato banso bomoni basali mangomba ya bapei balongo bato banso basali mangomba ya molimo donc tolo bato bazali lokola barate na baderive parce que bazaki na bilembo ya kosalela tata mokeli mais ezalaki bamatisa mfumukimbango lokola baboyaki misala nyonso basali ezali ya botata mokeli te mpo epetoli te babiteni na bango mpe etangisi te lobiko ya bayindo bato wana bakontinue kotangisa bowumbu ya bayindo bazosala babipale yango moni badescendant na bango ti lelo ata akoseliki nzela kongo ote ngane naza boye nazoteya sanga mfumukimbango soki oteisa mfumukimbango okoreproduire kintwalanisme te oyo ezali ke oke kosotoproclame oyo ndenge ezali awa nga mpe nazwi bilembo ngai mission na yo eza nini mission na yo eza nini nde esika likambo ezali bato bazoyoka pasi boye mondele azokoda azwi bomengo nyonso ekomi ya ye alesi biso oyo akokaki kolesa biso te asali biso kokosa sikoyo olobike molimo tata mokele ozwaki vision osata na pasi wana te kaka toyebana eleko oyo biso tozali batata mwasi na banoko eza pamba te botelemi na eleko oyo na kitata mwasi na kinoko mpo bolobela bana na bino mpo bana na bino bazonyokoma mitu ndela bebisa mitu bana wana soki balingaka boyindo me bazali bakoko bazalaka kala babotami na eleko oyo po soki mondele 43e reine esali ke George Washington aye lisusu kobotama na George Walter Bush bide na minoko na bango wana abandi asukisi aye lisusu bongo epai na biso tokozonga te biso mpe epai na biso ekozala bongo bayeya ntango wana nde bakoya do tokozala na eleko banzinga nkuu ya bambe bazinga bileko bayaki mbabika bakoya kobotama lisusu bana baya kobotama bakoko ya ntango wana ntango baye kobotama omoni spiritualité batata mwasi na banoko moni na ntango ya Israel tobanda nanu na ntango ya Moïse okomona ntango bakokisi 400 ans na bango
4e génération bakoko na bango ya kala baye kobotama lokola Égypte eyebaki te bakoko wana ya kala nde baye kobotama babandi koboma bana mibali mpo bayebi ke milimo wana eye sikoyo ya bonsomi na bango. Israele mpe ntango azokonza barome ntango bazokonza mpe Israele ntango bakomaki na eleko ya Yesu bayebi ke bakoko ya kala baye kobotama okoyoka Jean Baptiste Eli ozomona Eli ya kala ye lisusu do Yesu mpe moko ya baprofete na bango lisusu aye omoni basali nini babandi koboma bana de 0 à 2 ans bongo wana biso ntango bakomi kovaccine de 0 à 5 ans de 0 et comme de 0 à 5 ans, de 0 à 5 ans, de 0 à 15 ans. Mais il faut comprendre que non, la ligne c'est comme ça. Mais l'imo wana oyo ezoya kobotama parce que to comme une régénération, de renaissance, ya bayino. Donc ti boza bongo molimo elati bino ya kikata mwasi na kinoko eza pamba te. Po boza bakoko bozalaki boye kobotama na génération na tango ya bonsomi nde posa wana ezosala bino bozoka pasi. yango pe bino bandeko balandi soki botali malamu distraction emati makasi bafilme ya basorti nyonso ekobebisa bino emati makasi basali bafilme ya Nigeria mpo balakisa bino ndenge nini ya koyiba ndenge nini bokokende kolanda bato bazokende kozwa bambongo na babanke ndenge nini bokokomela basassin ndenge nini criminalité soki ekoli bafilme banani bazotourne bafilme bamindele bazo kotourne lango na Nigeria bakwente Congo mboka prophétique masolo eza milai mpo bosali batraja milai nazokela bino mwa ndambo ya mawa na mototo yango kasi moni mwa nzamba wana ezaka mwa yango wana kopesi bino nzamba yango koko ya suka mboka bandeko na biso epai na epai pasi bololo kati ya tema ya biso noko botale butu bato bolali te balabala ya boleki naliki na bolango ete nongo avale pe monyama elongo pe la moko noko mungu pe mpoka bole ko butu mbongo bokolo mbongo soko tinde na mbongo mbongo malafu aza na mbongo kuna kotonga na ngombo kalobi noko botale bololo kati ya ntemia ya moto ko ngata mwasi to bone esika bana babebelaka kasi mabonga mulia bino matondo noko molobo tango koko ya suka mboka ze koloba toki motema sopiso Rwanzinga nkuu akoyisamaki lelo Rwanzinga nkuu akozonga même préparation na terrain 2013 nesongi ya nzila balobi tokendeki mboka ya kamba bayanolaki nesongi ya nzila bakobongola te maye batata batika fumuki mbangu na eleko na bango batata mbumba batata twalani baboyi kozalisa bango tokomi na eleko ya nesongi ya nzila bakobi bongo misala ya 1921 babundi uta bambula na bambula kosangisaka bangunza nesongi ya nzila moto na soloka bato mpe baweli batitre na bisika na bato oyo barataka etumba ya kobatisa président Mobutu na tango wana nesongi ya nzila balobi batiki te baze kokoba kino lelo me toloba nini na likambo ya mfumuki mbangu 100 ans après tokobanda kaka kobandela po oyo kaka erataki na 2013 na kamba epesi retard na mosala bongo na eleko yango mokobi misala ya 1921 bato yonso bazali na terrain banguna bamona kutu te loko ya malonga pene ya nesongi ya nzela wana me bana oyo bana kasi maboto biso totiki kuna basi kozila nini bino moko bolobi awa distraction epusani kwiti bato balala mikolo mine bombe akosituka tokomi na suka ya poso malalaki ne bandeli ya poso kindumba koloba te lelo bakuzu leta yebi kuna kuzu osombi masanga na mwa pri ya likolo bokei koko ya suka mboka bana ngo pe bazi kolanda nini ze ko bongisama mais 100 ans après tokosuka wapi matondo mingi noko botane omoni mwana soka na kati ya libumu elongi ne yebanaka te soki abotami avant tokoma na 100 ans bilongi ya bato wana ebombamaki lelo bilongi na bango lokola ebimi libanda
c'est que misala na bango yebani sikoyo lokola solo emonani ya bitumba elikia sikoyo ekoma ete mosala sikoyo nde ebandi mpo molimo ekolata nzoto mpo amonisa mosala ya mfumukima elikia nde yango po soki solo oyo wana ekobaki kaka te mwana nazaka na kati ya libumu lelo tozoloba na bino boza bapangisango botambola na mangomba na bayebisa bino na mfumukimbango bango mission na bango kobikisa bayimbi kolongola bango na maboko ya monguna mondele kozongisa bango na maboko ya tata mokele sikoyo baye wana nyonso bamikangaka botuna bango sikoyo bango mission na bango soki ezali te ya koya kobalana na mfumukimbango po bayebisa bayindo ete tozonga na boyindo na biso bapesa mission na bango twana mpe posa omoni elike na biso ezala lokola mwana mwa botami molimo mfumukimbango neteni oyo tokoti po lelo oyo ezalaki kobombama esi ekomi libanda sikoyo eyebani te soki moto azakami ayebisi oyo noko na yo ndoki tata mwasi no ndoki olobi evre mundele yango mpo mundele alingaki toyinaka batata mwasi toyinaka banoko toyinanaka na bafamille omoni na bakartier kala ezalaki bolambi biloko ata na bisika nyonso ezalaki bolambi bokopesa mpe bavoisin bana mama akendeki esika akendeki mosala to akendeki wenze atiki bana bino soki bolambi bokopesa babimisi mangomba ya koyakola apesaki mwana akendeki na mikate ate omoni mwana ya voisin azonyokwama yo ozolia mawa na motema bokokoka kopesa mwana ya voisin te mpona nini bakobalola yango apesaki kendoki na mikate na lipa na nguba tala nano egoïsme ti bakomisi bato mitema mabe na niveau wana wana mangomba ya tata mokele eza mangomba satan donc otala œuvre satanique obokola mwana mbanda te na ndako mwana ya ndeko aza na meme mwana wana aza orphelin to orpheline mawa wana aza nango te lingomba mwana pena soi-disant sœur en Christ mpona bandela wana bona ya na bango batampe balongo sœur en Christ nazomona clarté mwana nazwile bavision aza ndoki orphelin azosenga soutien ya baboti wana oyo balingi babokola ye bakangi mwana wana ndoki babwaki na balabala oke na lingomba mpe balongo soi-disant molimo oyo ya tata mokili omoni mpe wana suso azala molimo alakisi mwana wana sandoki siko wapi différence entre christianisme na mangomba ya kokabola mabota na bango bapebalongo ekoli mangomba ya kokabola mabota wapi ya tata mokili eza te ezaka eloko moko eza eloko moko lelo tala batata mwasi bino boza batata mwasi mitemo ebotaka mwana ya ndeko no pembeni nzaka yo liana bana na ozokoka te kopesa mwa posa eza nozobanga soki opesi bakokango ndoki tosala tobimisango siko polele po batala ete bano bazobwakama na babalabala bazokoma bakuluna eza mission ya mundele na mangomba na ye na oyo ya bayindo mosala bazosala yango wana epuis lelo soki ebisi mutu ke mwana aza ndoki te balobi yo monaka te donc mutu amonaka oyo azokosa ke mwana aza ndoki ke tata mwasi aza ndoki bazalaka bavision ndenge baza bongo mikolo nyonso bango bamonaka kaka me makambo bamonaka bayindo bazonyokwama biloko kopola ezowuta poto ezokota bamaladi ezokota ndenge na ndenge bavision wana emonaka ngo te kivisionnaire wana esalaka te kaka ya koyinana entre biso oyo mama nalambaka mikate atiaka mai ebembe wana nde entretama epite mai ebembe ezalaka nzunga tozalaka solo mabe matonda nengo avale tata mwasi bakofinga butu lokola moi totamboli mbola ye mobembo oko esuka mboka ye oyo molunga bolebi botondi mingi mpe botondi na baza kolanda biso lisolo ezali bobele moko na molandeli ne Sonia Nzila toloba ete koko na suka mboka kolanda lolenge ya bolobeli mabi matali manaka elingi obake mobu mokame ekoki manaka oyo epesamaki mpo batosa etosami te sikoyo ne Sonia Nzila alamuki ye kolamuka na bango ezali kokende mingi na mboka Mbanza Sanda
tolingi koyeba soki mboka Mbanza Sanda Nesongiandila alingi kosala makambo nini na mboka wana po ete tomoni ete mobembo mibale mobimba esalemi kuna nde batata mwasi balingi bayeba nanu mobembo mibale esalemi kuna Mbanza Sanda elingi mpenza eya na makanisi nini manaka esekelingi ebotama matondo mingi Mbanza Sanda tobalonga mbila wana bozoloba Nesongiandila po bana balia mbila basala pe makombo basala mafuta basala makambo ebele matondo mingi nini kosala mosala tata mokili ndenge esalaka bato bazokanisa ozobosana nzoka bazolakisa mosongi ya mbila mpona Mbanza Sanda nzeta mbila nde kolona makombo nde o wana ntina tosaleli mibembo mibale na Mbanza Sanda mpona nzeta mbila wana oyo bana kokolela mafuta mpe bakosala kombo matondo mingi soki ya mibale ezali otuna mosusu ezali bolo kati ya ntema ya mabino ekoya na nsima bwaka monyama toleka ya solo natondi bino botondi na bayebanso bazali kolanda biso mokolo mwa lelo motuna na mwangai mozali epai ya mfumu koso na botuni te ntango iso fumu balobelaka likambo ya mindele bakofuta bayindo sika bana basosolaka mpenza yango malamu te bakofuta bayindo na lolenge kandi mindele bakokamata misolo bakabola moyindo moko pe misolo mina so totali bayindo bazali bayike misolo mina mindele bakozwa yango wapi mutuna mwa yambo mpenza yango wana matondo mingi mengwa monyama zikonza lokola bino moko koza mpe likonzi yango kobwakaka minyama emission ekouta wapi mission ekouta na minyama bino koza kobwaka omoni makambo ya bamindele oyo na biso yango toza koloba eza likambo ya kovanda biso na bango mindele ntango 430 ans ekokaki ebongaki bazonga lokola bazongi te 100 ans oyo mokama oyo ya mibu ezali violation sikoyo bango basali lokola basali violation bakofuta misolo wana ezokende na ngambo nini na contentieux lingi koloba maye to baniongo mikakatano to maye tozali na yango biso na bango ntango tokosamba ingeta biso toyaki na niongo na bango ya 430 tofutaki ntango niongo esili ebongaki makambo esili lokola bango bakobaki elikoloba bango bakoti na mbeba sikoyo bakofuta biso mikama ya mibu wana botuni bakopesa na mutu moko misolo wana na logike na yango soki église kimbangiste abalanaki na bosolo ya bosolo mpe bongo na leta misolo wana ntango koya parce que gouvernement to bagouvernement nyonso ya Europe nde bakosangana mpona dédommagement sikoyo bino bokotuna bango te bokotuna te misolo bakozwa me misolo bakozwa na moyibi nyonso bayibi wana soki okei na leta bakangi yo balobi ke faut dédommager moteur yo koloba na leta te bakozwa misolo wana soki misolo eza te bakosala kosaisi donc soki baza na bongo kofuta te tokosala saisi ya Europe ekomi ya biso soki mona kozwa ngo koya nango awo ezali te yango nde esika sikoyo kosenga te na tribunal ya tata mokeli yango moto ekokende na sanction ya koloba boefase Europe ezala lisusu lokola baboyi kofuta Afrique nde wana tozoloba ntina ya 3e guerre mondiale oyo ekoya koluka te Europe ekufa kasi nyongo ekotikala nyongo wana nde ekolingisa sikoyo bana ya bamindele badesande ya bamindele bakokoma lisusu esclave na biso bakoya epai na biso bakofuta nyongo wana spirituellement donc nyonso oyo bazali na yango bakoperdre yango ekoya epai na biso ndenge mpe biso ntango tokomaki na nyongo toperdaki nyonso
na bele na biso bato tokomaki ya bango bazwi basali nyonso bakosala. Alors logique ezali misolo fo ezala verse na bakesi ya leta do na babanke ya leta, mais mpasi toza nango ntina lelo nano tozwi baleta na biso te mpo baye bazosala na bagouvernement ya Afrique bazali na service ya bamindele. To soki misolo wana eye lelo bakozwa ngo lisusu bake kozongisela bamindele. Il faut nano côté spirituel ezala organisé. Donc makambo bozomona bitumba tozobula tozoyebisa ndakisa bokabwani ya centre na monkoto eza na ntina spirituel. Sikoyo biso tozoloba na bandeko ya monkoto tosolola mpona bandeko ya centre tosolola tosembolela bino mai mazali mpo makambo mosusu lokwa tozoloba awa eza etano mpona eza etano mongunaka azolanda te monguna bapesaki mayele nyonso awa tozoloba mpona bana boka misolo eza ya solo oyo eza ebamindele ndenge wa monyama tata mwasimbane bajasanga makambo ngonga ya misala ngonga ya makambo. Kasi ntango tokutani na mwana mwasi ambassadeur ya attaché ya ambassade ya Belgique toyoseki yango tosala table ronde lisusu tovanda badirigant africain na biso na bango biso nde baarbitre bato tokoyebisa tala yo Europe makambo esali eza boye tala mpe Afrique makambo esengeli oyeba eza boye. Misolo eza ya solo mpe ekoya à condition la dirigeant africain va comprendre le message de la religion africaine. Il va comprendre le message oyo soki bazokanga mpe na bomba nakendeko na biso eglise humaniste biso banso tososola tokolika na contentieux biso na mindele tokotraite bango babandi biso tomandi et non bango basupérieur bango basupérieur na bandoki e na contentieux te na contentieux biso na bango tokomanda matoto lokongo likoko bakoba toyoki bolobi tokosamba liboso ya banani bakozala bajuge oyo bakosambisa yindo na mindele matondo mingi ya moto ozali na jugement nano na tribunal spirituel oyo atata mokili nsima nango tokoya na tribunal physique na tribunal ya tata mokili kuna makambo ezoleka ndenge tozosolola boye makambo ezoleka donc na biso na bamindele tozosambaka deja toza deya kosamba bamindele baza na mbeba ya wana bomoni na ba 2007 to 2008 bayi kokosela baya kosenga pardon mpo bayebaki te kuna na mokili ya molimo makama ezoyela bango kasi baza kotya olelo boye sikoyo na mosuni bino botuni bajuge ekozala banani na lelo lokwa tovandi boye biso toza na ngambo ya bapesi toli tozopesa toli na ngambo ya bango mindele na ngambo ya bayini kasi ntango bango basalaki CPI ezalaki mpo na intere ya bango nde basalaki CPI o wana siko cour pénal international bongo soki biso lelo toza réhabilité na cour pénal international tokokota te lokola bajuge oyo bakotala mpe makambo tokolika lelo toza na tribunal spirituel oyo kokatela biso makambo kasi lobi na nsima lobi tokosala mpe tribunal physique noko bongo tobikila bolamu ete bosimbaki kasa bokotanga bokokumaka yango maloba ngambuli ya bino koko esuka mboka yewe tolandi mpenza na bokebi ndenge maloba ezokolobama toyoki likambo ya manaka toza na mituna mibale yango mpenza tolandaki banda na mbanza ngungu mpe mbala mingi tolandaka yango alobi ete ntina ya condamnation ya oui balobi ete ainterprétaki bible na ndenge na ye nde yango ezalaki motif monene kasi lelo tolandi mpe ndenge balobi awa batangi batata ebele bango mpe lelo bazokointerprete message ya
ya Bible. Non, message ya Kimbangu ndenge na bango. Est-ce que bango bakozwa pe sanction te bakozala na problème moko te? Est-ce que beba mo eko kokolela bango te parce que bazotanga kombo ya Kimbangu kasi bazo kosele makambo. Voilà. Et on tu est-ce que bango pe bakozala sanctionner te pour Kimbangu yemoko azaki sanctionner na interprétation ya Bible. Bongo bango pe bazo ko interpréter na ndenge mabeske bakozala sanctionner te. Na bandi tata mbongo lokolo za misolo bayino. Osio pesi biyano te. Osio pesi biyano monani polele ke bakozala pe interpeller bango pe bakozala sanctionner. Parce que autres zo sala lelo. Eza déjà interpellation. Tozoloba na bango. Bokumbaki message ya Kimbangu na lokota. Bozaka koyebisa bato Kimbangu telemisa bakoka alobisa baba basala boye bango pe batelemi bazoloba ate ngai pe kingandi na telemisa bakoka na lobisa baba likambo ezali ya message pe mission. Yesu batunaki est-il involus nani est-il le roi des Juifs? Donc moi il dit que ça politique. Est-il involus? Voilà, Kimbangu, le sauveur, et ça politique. Déjà, tout le monde a mis sur les balais sur la question. Jésus, Azalaki mobile ici à Israël, Kimbangu mobile ici à Baïm. Mais bon, tout le monde a dit qu'on a sur Batuna, ce qui peut Batuna, Bamoba, mais tout le monde a dit qu'il voulait aussi. Exact. Donc, Bandeko, d'ailleurs, pour tout bango, message, n'est pas kumbeli yango, et ça coûte na yango. Donc sanction na bango ezali kala kwa tozoloba boye na ngonga oyo na monde spirituel bazo subir déjà ba condamnation. Yango esali sikote biso tolakisa na baye bakitani bango ke botala baye bino bozo kumisa wana ke basalaki mosala tata mokeli nzoka basalaki yango te po soki basala yango baneba matsafu. Po soki basala yango mbele bayebisaki na bacontre na babiteni na bango ete tozonga na boyindo ndenge moko mpe baye bazali lelo tokobanza noko mbongo na mboka oyo esika bino bobotami sango ya mfumu Kimbangu mobikisa bayindo ezali te ata tata mwasi Monyama tata mwasi Mbale ata noko Ndombele bino basoba noko na bamboka nanu tobuti eloba meli bongo te. Alors soki bato batelemaki musala na bango ezalaki nini siko soki lobiko ya biso bayindo kozala tozonga na boyindo na biso. Moïse azongisi bana Israël na bakoko na bango Israël oyo ayebande azongisi bango na bokoko na bango. Mahomet asali yango, Buda asali yango, lelo mindele bazalaka na kati ya bomoi na bango na bobango bongo mpona nini biso te tozonga na bobiso. Lelo soki bokotala bamangomba ndenge telemi mosusu ezokende kutu ntina niveau ya babikolo te ndenge tozali boye biso kaka nde fo tozala kaka bakongo soki botambusa kamera botala bilongi awa bomeka kolakisa elongi ya moluba ya mongala ya moswahili ya mokongo soki ezalaka lolenge kani lokwa tovandi omoni koloba bazalitunaki sanction ndenge kaka bomoni makati oyo ezalaki mibanda sabanda sanction esiekoti mutuna ya ezali olobi eti bokendeki na nkamba eza na manaka moko ebongisama bongo manaka yango bato bakoyeba yango ntango nini pe eza mpenza ndenge nini soki okokolimbolela biso manaka wana nani atikaki yango pe nani asengeli kolandela yango. Bon, kama tosala mosala tata mokeli tosala yango yambo nano na elingaka ye moko tata mokeli. Ntango tata mokeli alokisaka mbula baza na posa likela mona ezala malamu abotisi mayebo likela mona ye ezala malamu moboti alalaka nzala mpona bana nakolikia
minga moboti mama moloti mama oyo olingi abota mwana munga soki alobi bapona na mama na mwana boma nani batikanaso batini tata soki atamotata soko otuni mama alobi bomanga tikama omoni eza pasi tokendeki nkamba na 2013 na mission oyo ezalaki ele ya molimo ya mfumukimba na ele ya mosuni ya mfumukimba na mabele ya mfumukimba yango wana bokomona na ele ya molimo tomoni biso elongo na bamangomba na ele ya mosuni bomoni église kimbangiste na ele ya mabele bomoni bakutimie trois force wana tokei na nkamba tokei toyokana totonga siko bomoko wana na kobanza bokoyoka na eleko wana église kimbangiste alansaki message ke bazokende kolombepi donc programme ezalaki biso nyonso tokende kolombimbi mpe océan mpona manaka nini manaka ya kozongisa bowumbu epai eutaki kasi na ntango tovandi bandeko mosusu batie mikoloto butu mobimba tolala te ti ntongo bandeko église kimbangiste baboyi kotia mikoloto baotia te baomba okota bitumbana te bandeko mpe totiaki na bango mikoloto ntango tozongi okuna empereur okuna roi de roi okuna bomutu na mutu totikalaki ka mwa liboke moke tokolikia soki totali malamu na bino banoko tozalaki mpe tokolikia tokendeki na bakutimie tokei osea tokei kolombimbi biso tokei kosala manaka bango batikali bakosala manaka te nde esika wapi eke kokumba résultat oyo esalaki ke mwa ndambu na yango makila esopani te makambo mosusu na koloba ngo nyonso kolele te mpo eza kaka zando kasi boyebaka ete na ntango yango soki botali malamu klima na Congo ezalaki ya mabe makasi elingaki esuka makila etanga na Congo kasi kolandela manaka wana nde ezangisaki makila kotanga na Congo makila ezangai kotanga na Congo nzoka manaka soki bandeko nyonso batosaki komikitisa ezala yango wana elingaki esala sikoyo na motuna ya tata mwasi evandisa biso elongo na bamindele na bayo mpo boza koyeba mindele bazwaki mikano ya makasi na mboko bakende ti bakomi ti na Brazzaville bazwi badisposition nyonso mpo bayebi ke na Kinshasa ezoyinda baaméricain bazalaki déjà na Brazza babelge baza na Angola barusse baza na Centrafrique bokanisa sikoyo baforce wana nyonso ekita bitumba na Kinshasa bato baokimela botuna bagénéraux botuna bapoliticien ebele bakimisaka na bana na bango me tokolikia so boyebi na eleko ya mwana tolobaki badati nyonso bazopesa ekozalaka badati lokola badati nyonso eloko moke kosalema bakila ya te otata mokili esengeleki abate na bana donc manaka eza makasi bomoni soki tokomi koloba ata mwa ndambo tozoloba na pasi na motema mpo bato bazowela nani lokola soki oza na groupe ya bato ozokamba nde olingi otia lokola yo ndo osukisi na
mosala tata mokili complémentarité kobalana tokendeki kolobimbi bandeko église kimbangiste bakenda te toke océan bakenda te bandeko mosusu mpe ya nzela kongo bakenda te tokendeki mabele na molimo ya mfumuki mbango kasi nzoto ya mfumuki mbango bango batikalaki na bango mpe na bandeko mosusu nde pasi kasi elikia esika tokomi po tokomi na centenaire bozala na elikia bitumba ezokoba molimo mfumuki mbango kala te ndenge azokende kolata nzoto ya sika akosembolela bino nini na nini esengeli boyeba mpe miso na bino kala mingi te ekomona solo lobiko ndenge ezalelaka mpo mosala mfumuki mbango ya mwana ezokende mwana na elongo ebombamaki ya mwana ebimi komiki mbango noko konka tokomi ngamboli ya bino poko ya suka mboka oyo bobeti tambwa tango molai malobo ngamboli ya bino batondo mingi noko molopo na kopesa biso maloba toye liboso ya koko ya suka ya mboka masolo mingi evandami sur centenaire ya mfumuki mbango biso epai wapi touti na mboka kita ezali batension ezali tozobanga lobi tolamuka mboka epela alolenge kani mokonzi ya bangunza mikolo eleki bosalaka défilé pene na bamédia na kotalisa na mokili ete katolike akoki koluka bolamu ya bayindo te eteni bamisusu batataka bino bakabili boliaka mbongo bakolabo bamikanda mpe ebima na kombo na bino lelo aza moko ya bakonzi na kati ya mboka premier vice-président Jean-Marc Kabunda asala kutu badéclaration alobi ete IDPS na église catholique batiaka 50-50 mpona komobilize baville morte ndenge ezalaki bamarche toyebi ke emema oyo ememaki na kati ya mboka kasi lelo bato basalaka coalition lelo ya kobundisa président Kabila obino na ntango babandi kobelelaka bakoki koluka bolamu ya bayindo te lelo IDPS na pouvoir catholique oyo lobi asoutenaki IDPS na balolenge nyonso lelo bras de fer kasi na kati ya bras de fer nini tozali kobanga koko IDPS aza na base oyo eza solide catholique mpe aza mpe na base oyo eza solide lelo bamingi batangi na baekole na bango gratuité ya enseignement oyo lelo ezali mpenza kosimba mpenza te gouvernement place alobi ke catholique moto azali kosalisa oyo nyonso oyo mpo kaka échec na niveau ya gratuité ya enseignement ezala catholique abi te l'état aza na makoki te ya kozwa charge wana na esika tokomi nini l'état komi na esika ete aretire baekole lobi eleki tolandi abeshole eza susu ya kobomba te mokoko ya suka mboka abeshole ya lobi oui soki l'état aza prêt ya kozwa baekole na ye kasi ayeba ete babatimo eza na kati ya baekole wana atikela biso ndenge nini l'état kozwa mabele kasi biloko batongi na kati ya mabele wana etikali ya katolike nde tozobanga tozokende wapi na nyonso wana kokomeka kolimbolela ebele ya bana basolanda biso oyebi tozalaka na esengo bilembo bya bileko bya ntango na 1971 le 27 octobre oyo ekozala centenaire ya recours à l'authenticité alors cinquantenaire emonisi bilembo nango mobutu mpe akangaki biloko ya bakatolike na ntango nde esika baekole ekomelaki baekole ya leta école conventionnelle baye kozongisela bango yango nsima bango bakatolike le mosusu histoire bokokai kobosa lelo soki bango balobi te leta azwa baekole atika batima est-ce que eza possible ozwa ekole otika batima to yango ekole ezali na batima ekole ekoki kozanga bana mais eza ekole omoni sikoyo bango bapesi parce que batima nano moto eza nano kocontinue liboso ekole nsima soki bana bake kokota kotanga nde sikoyo ekomi mobimba ya eteyelo mpona bana sikoyo bazongiseli bana bazongiseli leta bana bango bazwi babatima leta koloba le sol et le sous-sol appartient à l'État. Donc yo tongi na mabele ya leta qui construit à autrui construit pour autrui. C'est que ce qu'on tongaki na mabele ya leta otongelaki leta donc leta kozwa ngo donc bazalelo ko baloba te donc tozokende epai moko oyo bato bazoyeba te ke
esika tozokende solo moko ezokende komibimisa soki balobi bras de fer eza kaka mpona kopesa biso raison po tolobi église catholique depuis eyaka na 1485 esalaka mpona intere ya bamidele yango wana 50-50 ezalaki mpo idps azalaki na opposition azobundisa pouvoir en place sikoyo lokola akoti mpo akamba lokola église catholique eza nango mpona bolamu na biso te kasi pakende susu libanda te parceke soki asungi baye baza na pouvoir babongisa donc mpasi na biso ekosila alors fo babundisa po ekoba po ntango tolobaki lobi ezalaki toliaka mbongo sikoyo motuna na biso ezali soki eza mpo solo ebima libanda te yango wana lelo po lokute ebombamaka lokute ebongwanaka mais solo akende kopundela lokute esika abombami mpe abimisi solo abongwanaka te lokwa tolobaki te bato wana balingaka bolamu te yango ezomonana sikoyo nayebi te bolobi bras de fer elingi loba maboko ya mabende ezotuka ozobangisa bana na kati ya mboka lobi tokozala ndenge nini bazobanga koto aza na base koto aza na ndeko oyo baza na idps basambelaka wana na katolike ntango mobutu aza kobunda na bamupe wana kaka aza kosambela kaka wana kaka kuna do mindondo ezali omoni makambo yango eza pasi ata na periode ya président honoraire katolike ti azobundisa bango boyebi matanga ya kondo katumba moke na kolika bamupe baboyaki eleke mpa na bango na l'air dame bakendeki kosala yango na epa baorthodoxe mais nsima mikolo bamosusu bawaki nsima bamesler basengelaki nasalela meso epe bakatolike kaka do bango bazala lokola basoso babomi ndeko na bino soso boye kolia michopo babengani bino balandi moninga bokimi bakangi moko babobi boye place baza kosansa moninga basoso bayekaki kolia michopo yango wana babima na mangomba bobanga na bino te eza kaka ngonga ya bosolo mpe ya bosembo nyonso soki ezala te bolingai boyeba te ete bato wana mangomba eza mpenza bato te kasi mangomba nde ye kobundisa boyindo sikoyo lokolo omoni yango sepeli te bozobanga bras de fer kaka ndenge bolobaki mokonzi bosalaka baeffort na 2018 ndenge bobeti histoire po te makili kwa kotanga te barise ongambo bafrançais kuna babelge kasi awa soki lelo etangi bino boye kobundela bayindo mpasi kozongaka pa ekoko te azomona bana ya bana na ye makili ezosopa te tokolikia bras de fer bato mpe mosu mpe bakozala baswani kasi babundi na bango te eza kaka mpona elakisa epai wapi tozokende mobutu mpe aswanaki na bango makili esopanaka nango te me babebanaka makasi mpenza baexcommuniaka ye omoni donc lokwa tolobi na bino cinquantenaire bozala boyeba bilembo bya bileko bya ntango tozotala ezolakisa mpenge na bekole yango ezalaka ya mabe yango wana mpe ezokende kosalaka bana moyeba ntango eza mpo bekole yango se ekufaki nango na mokili ya molimo si babomaki yango me bino nde bozoyeba te ese bozomona te banda bane soki bane blanche ebanda ezwi mpe ntango neti bano bazozwa leta mikolo ngai azotuna bazotangela wapi me bazokende kozwa badeta examen ngo bazosala batangeli wapi na babituna ngo ebimeli wapi oyeli kaka bazwi elakisi klase eza ya kokufa dosomba mayele na mbongo dosomba tiki ata ozano yango te pesa kaka ba mercenaire o bakotela bango ekomi baquestionnaire bazotina yango ntina bapareil oki na ndako basali fete mwana azwi me mwana atangi te mazwi basali fete wana basali fete azonga te matondo mingi echance na bino mpe ya biso nyonso tokutami na ntango ngo
Comme masolo to ka pe ya to bakana. Mais c'est pas tant c'est la génération. Donc on a moti qui est au long. Moko botawe mwana okati libumu elukiyaye ko ibalakate. Soki abini bando ba ko vivre le elukiyaye. Malonga moya bifo. Wana penza to komi na tango to moni mwana. Kasi nesongi nzila mola kisinzila. Ete ni moko bayi politique, ete ni moko nzoto efumu kimba. Nesongi nzila bisika touti ba bundaki po politique ebalana na mosala na bango. Lelo to yoki awa nzoto ya fumu kimbangu esenye balana na molimo ya fumu kimbangu. Yango motuna na biso ali na mwa biteni mibale na bayi politique na nzoto ya fumu kimbangu. Ba nani basé très important oyo ata mosusu aboyi tokotambola na mosusu. Po bayi politique surtout à lelo soko na songatira basé kokenda nzila ya matagi bango bakeni nzila ya bantu. Tokei na nzoto ya fumu kimbangu ya bango basepelaka te basala nzoto ya fumu kimbangu po ya bango basepe molimo ya fumu kimbangu sika watu yebi te na bango mibale nesonga nzila na kati nani oyo soko babalani likambo limonani nani aze moins important nani aze important to soko pe bango mibale bakoboya nesonga nzila bakoposede lolenge kani malobomboka be matonde mingi tokolikia soki bango mibale totia nano baboyi soki nzoto eboyi tolobaki molimo akolata nzoto mosusu soki politiki mpe eboyi politiki mpe mosusu po lobi na nsima lobi me bango bapoliticien ata bango nzoto mfumuki bango emoneli ekobongwana boyebi na esika oyo tozali motuna bozotuna biso bozobosana esika moko oyo ezali ete moto ayebi kozwa décision na ye kasi kokokisa yango ezodépendre na décision ya oyo akela yo kanisa posa ya butu nyonso naza na posa natonga ndako monene naza na posa nazala na motuka naza na posa nabala mwasi ya boye naza na posa nabala mobali ya boye to babala ngai na mobali ya boye naza na posa nabota mwana ya boye naza na posa lobi nazala boye ezodépendre na facteur chance siko est-ce que eza na bato te bakana mekokisamela bango te moto akokana nzambe akosokisa moto moko te aprogramaka bandoto na ye ndoto eyelaka oya bato mosala mingi na ntongo wana opia monika mbongo nefale na zwango me nayebi te ndeni natikaki yango na ndoto parce que décision oyo ezopesa programme wana balakisi yo te mbongo wana mokolo wana te okozwa yango mokolo ekokana kozwa yango komona kaka na ndoto mpo loti bapesi yo saki ya mbongo mpe ozwi donc mokili ezotambola na esika po tozolimbola ete soki bapesi yo ntango profite na yango po lelo ezala batenant du pouvoir na bapoliticien dans l'ensemble toute tendance confondue opposition majorité nani bango nyonso bazalaki eloko moko lelo parce que bauti na école occidentale bareligieux na école occidentale bapoliticien na école occidentale corps professionnel mpe uti donc scientifique bauti mpe na école occidentale bango misala donc tozopesa bango mateya mpo bango misato wana bazonga na état de conscience mpo décision moko eza na mokili ya molimo oyo ezoya soki osali te oyebi mobikisi ya bayuda alobaka likambo moko na bandeko ze kuna soki bokosala te ata mabanga ekosasa moni donc soki bato bamoni ke bango bakokokisa te tata mokili ata banzete ata bambisi ata banyama ekosala oyebi mondele kwa nini lelo azoboma na bambisi na biso mpe kotya bango bapoison mpe ake kotya bango bavirus oyebi mpona nini
na banyama bakoteli banyama na bazamba lelo soko okei ate nyama boyo azopesa ebola nyama parce que bazokende kotia na bakisi na banzoto ya banyama mpo bafe bavirisi na banzoto ya banyama mpo bayebi te banyama wana na bambisi wana bazali baoyo bazoya kosoutenir banzoto oyo bango baza koempoisonne omoni est ce que bokoki kokama teke maeshi boni maeshi gorille oyo ya montagne kuna maeshi azoyeba kokesenisa oyo soda ya monisco oyo soda moyimba alors amoni soda ya monisco ya mondele peda abengani ye kwa boma ye me atiki soda ya moyindo abi yo nde ndeko na ngai wana sikoyo nyama gorille ya montagne maeshi ayebi kosala mpo wana nde ezolakisa raisonnement ya tata mokele décision ya tata mokele na kati na biso donc mpo na biso ezala nzoto ya mfumuki mbango ezala politike toza na bango na ntina bango nyonso baza na ntina inutile aza te yango wana message ezokende epai na bango bakokoma inutile bango moko mokolo bakotosa te ya tata mokele alors mokolo bakotosa te ya tata mokele soki bakomi inutile nde tata mokele akolakisa bango te bakomi inutile ye nde moto akokango na bango biso te moni nga natangisaka est-ce que maître alongolaka mwana na école te yo ozala nano bacomportement no mais cote na yo oka maître atiaka yo kaka ndenge azotangisa yo azokote yo moni na bacote na yo tozalaka na bacote tozwaka bapoint toza susu esika mosusu bakomaka conduite application omoni kuna nyonso soki basangisi oyoka directeur adécide ke mwana ofana moni balabala ya boleki bana kasi bakali bino iso tomokomi esika yango bokolo kaka mituna ya batata mwasi mpe banoko kasi noko botale tata mwasi vale monyama noko mbongobongo elongo na noko mpoka yango tokotala motuna ya biso bore komatanga kati ya ntema lengelaka nzamba moke tokende epai ya nengwa vale malobunga bole ya bino mpo ete epesi biso balabala bokoti botondi mingi motuna na nga na kozonga mingi na mobembo tosamba mibale na Angola na mbanza Congo tokenda kuna tokota mozole na mozole te tokota musée na musée batali biso baexplike biso balobi roi azalaka na kiti moko azali mpe na mesa moko soki ayoki nzala tindi eti eyebisi mama eye na makuse ye mindele bamema nyonso kasi na makanisi ya fumukusu alobaka ete mikolo ya esengeki manaka moko boyebongisama mpona kokende na Belgique koyeba bisika babomba biloko bisaleli na biso kasi ngongango yango ekoki fumukusu na soki bozolanda malamu mbulamatari ya ekolo na biso na ekolo Belgique bakani kozwa mokano ekolo Belgique elobi ete biso esengeli tokende ozwa bokoko na biso nyonso oyo ezalaka kuna esengeli ezonga awa ekozala malamu mingi mpenza fumukusu na ngonga ye kosala mwa mokanda moko koyebisa tambola matanga ete na eleko bakola bakende esengeli bino mpe bozala elongo mpo eloko mosusu mpe koyi kotikala kuna na nsima ekoya kozala te batala batiki oyo ngonga yango ete fumukusu bokoki teke kokoma mpe koyebisa bango mpona kokongola oyo nyonso ya biso eza kuna mpo eyambala moko matondo mingi bato wana bamayele mabe bakopesa bino ndambo mosusu bakolongola ngo na musée bino bokende okuta ngo te batiango lisusu epai mosusu omoni mpo pamba te ntango bozokomona oyo wana nyonso ezosalema ezali bozongi ya biso bayindo na boyindo na biso omoni ntango bazoloba objet d'art nakobanza musée batie yango na ministère ya culture art eza erreur monene eza mbeba monene mpo pamba te na musée tozali te na babiteko kasi tozali na bomoi ya bato eza lokola na mesa awa na mesa oyo tozali na yango awa ezali te œuvre d'art kasi bayebaki kotanga na académie de mauvais arts nde bakobenga yango
œuvre d'art nzoka ezali œuvre ya représentation ezolakisa pêche ya bawagenya bomoni ezolakisa pêche ya bawagenya na Kisangani lolenge kani mabota na mabota kuna na wagenya na Kisangani bazosala pêche na bango na mai na shit ya wagenya esika ndenge batiaka baminyama na bango ya libota na libota ndenge mpe batongaka échafaudage oyo ndenge boza komona bamitu wana boye mitu ya bato ndenge bamataka donc elingi koloba awa bazobeta lisolo ya wagenya sikoyo moto paka ozala ngakende Kisangani aye awa atangi nsima ya kotanga nde akende Kisangani sikoyo soki akei kolandela lisolo oyo esi ayoki awa akei kuna lobi nzoka basalaka pêche esika mabanga ezali esika mai ezotyola makasi bango batietie minyama mpona kozwa nemwa monyama te minyama wana mpona kozwa mbisi to bazobika bongo lolenge wana mpe na kati ya nani ya musée bati bomoi ya bakoko na biso soki bazalaki kolamba mabende tokokuta baofurno mpe ezali kuna mpe na baforge tokokuta mpe bisalelo oyo bango bazalaki kosalela na bomoi na bango bakiti babeli bakongo bisalelo nyonso babwatu nyonso te na oyo bazalaki kosalela na ngambo ya molimo na politike lokola mpe na science bosenga na bino eza malamu kasi tokolikia ezalaka na biteni mosusu esengaka omoni mbala mosusu joueur ayebi kobeta malamu soki akeye moko na ekipe alobi bozwanga bozwi na valeur malamu soki bango badécouvrir bamoni ke joueur wana aza na batalent bango bake kowela ye ndenge bayibaka ndaye ndenge kondo franco ayibaka ndaye mpe ndenge azwaka luka mutu mayanga maku anyaka beta na imana kasi ye lokwa yolengaka beta na ve club ya Kasavubu do na denda litango wana lobi wana ndenge na yebeli batala na ye akoki kokenda te basali manœuvre bake bapesi mokanda tie pa baboti po kaka bazwa ye moi ntango wana so bazozwa na valeur bakoconsidere mayo ozoloba kasi soki okomitika balobi ayeli mbongo moni zoka biso tozali mpona bomoi ya bayindo kasi mpona misolo te matondo mingi tata mwasi matondo mingi yango tokolobaka sika ye tolingi kotangisa biso mokeko ya suka ya mboka mbala ibale okati ya grotte obimili ya bino okati ya grotte tokobetete mokili ya molimo ekomi kokamata bayeba kotiaka tembe bayeba kotombolaka mosapi mokili ekoningana epai na epai atako boti kotangisa ete bondongwani eklezia katoliko bosoyelo ya leta tokobikela lolenge moko bokatemia mondele kino sukali yango bokolobaka te bokolobaka bolumbu ya bandeko ntango na ntango lelo bobi ete mwana abimi okati ya libumu elongili ya ye emomonani pamba te ekomi kosila ya bato baso nini bayindo basimba na eteni tokoti mbala yango mbala ya sika ye bwamo ito mpe kufa na bakotia moto makasi bakobikela nini oyo bakondima maye etangisi bino mobu na mobu tokosiba nini mpo olobi afrika esengoli yango kokwasuka matondo mingi botalaka bilembo na époque coloniale ese catholique azalaki ennemi ya leta to moninga ya leta moninga ya leta banda tozwi indépendance penani babundisi Kasavubu penani babundisi Mbutalomoni penani babundisi Mobutu penani babundisi Musée babundisi Kabila fils babundisi président Tshilombo esika bokomona te eza église coloniale ozomona donc eza ya biso te soki sikoyo tolobi na bandeko bayindo boye epai na bino po oyo nde eza ya bino nde esika bozotuna tosuka esika mwana azonga na mabolongo ya tatano na mama na yo po tatano ako ozala koka lokola tatatambi koka me ye tatatambi aza koka te me tatano ako ozala koka to nemba moboti ye nde aza fiere ya kobota yo mwana na ye ye nde akolinga yo koleka batata nyonso ya mokili
kokende koluka no tata oyo azali apte te omoni koluka no tata oyo aza valide te mekende no kaka epa tata no wana koka wana invalide wana o wana bota yo nde esika bolamu na bomengo na yo ezali baba botaki baba te mpona nini te opesa mama na oyo ya baba lokumu to abokola oyo na esengo nyonso mpona nini opesa tata na oyo ya koka lokumu te to abokola yo na esengo nyonso ayokela yo pasi mibutuku misato na boloko fumuki mbangu mpona biso bayindo oboyi kopesa mo lokumu oboyi kopesa lokumu na tata ya mondele eza mawa mingi oyeba nyoko mabi mpona bayeye bapesi ye lokumu yango apamboli bango sikoyo mfumuki mbangu batondisami na mapamboli azozela apesa ngo bayindo mayele ya bayindo esala bana baboyi tosala koboni kasi boyebaka décision ezalaka ya tata mokili nani ayebaka te mokolo moko mindele bakobanda kobetama ndenge baza kobeta nani ayebaka ete chine mokolo moko akoyebisa états-unis mpe keba mpe états-unis azosala angele corée du nord toloba te tozokende mindele bakobetama kaka bokitisa mitema kasi ya pasi ezali po soki bayindo bamilengeli te eza lokola tata moko aza sur teke mwana ne ya kobala me asutuki mokolo moko mobali aye atindeli ye mobali ya mwana na ye mwana azwi mobali batindeli ye mokanda mobali yango aza presse oyo natie date ya libala na suka sanza tata na mama batalani babi biso tosombela mwana biso ata sani tata kopo te tomilengelaka tosalaka boye sikoyo tokosala ndeni mobali mpe aza presse bayindo bakozala surpris bayoka mokili ndoma nini quand tozoloba boya bomilengele bozala boye boluka babisika tala mondele azoya kozwa mabele epa na bino leta bopesa bango mabele te bayebi te basi babebisaki bakokima kuna yango wana basali lwa ya owada baya kowelawela kozwa mabele awa bobombela bana na bino nde population nde bobombela bango mabele mais l'état azoluka kodiembela na pouvoir yango akomi bikabakaba akomi bipesapesa lisusu na bato wana bon tokende tozonga omoni eza na eloko mosusu basali yango na mokanda na mokanda mpe banilaka ngo ekasi constitution ya nani ya Congo ezalaka le roi reine, le président reine mais ne gouverne pas. Pour qu'il n'ait pas une constitution belge. Au bout du temps, il y a annulé la yamo. Il y a un mikanda quand annulé la yamo. Pour que tu aies battu la loi ya Rwanda. Puis on me coquille au condition sous. Annulé na boka le décider. Voilà mon qu'il avait eu un sommet. Oh, pour on a pas besoin de capacité on est les blocs quoi. Alors bien hein. Tata. Oyebi bovivre mokili tele mosusu na oyo babenge nini na bamakanisi kasi bovivre mokili na bosolo oyebi eza na bafilme mosusu botalaki ya bachinois bazopumuka likolo toza kobanga bango depuis bachinois baya bomona bango ndenge wana te tozopena mokili oyo eza ya solo boye tala moniso bozondima te ntango bino bozalaki te moni biso lelo tozoloba maye président Tshilombo azovivre ezali oyo ezalaki de 60 à 65 désordre politique ezalaki makasi de 60 à 65 baokuna balobi boye kuna kalonji litunga alobi boye Tshombe azongisi boye gouvernement central ezongisi yango tozo vivre église catholique pena ba position na ekaka mais ce qui se reproduire oyebi tokoyebisa bino eloko moko bakosaka bino kena ntango ya 4 janvier bato mikuse babimaki oyebi bato bakotisa makambo na mitu bato wana bazotombola barai te bachose spirituelle mpe baloba yango basemisa na cerveau ya bato bakogumba rai bapoto ya mindako kogumba
bana bato mikuse bato mikuse basala yango meme photo fumu kimbangu atere eza photo te dessin photographié voilà ba mascotte wana bachabwe balati bango bilamba bapene Vert blanc. na bikoti ya njungu nani amona bazala te mais na babisa bino ke bino kovivre na bino makambo ya 4 janvier me botyaki yango kaki na 91 na pillage omoni pillage oyo ezalaki na 91 kokweya ya bokonzi ya mobutu omoni mpena motu ye moko akeya yibi moteur ya chambre froide azokende nango bazopikola bacable congélateur na provision bakei nango do lolenge wana do baforce wana bokasi wana ye elati bato wana baza na baclé te kaka na seconde bomoni bapanzi motuka esili na bamoteur nyonso elimwe événement wana yango esalelaki bongo na 4 janvier mais bato mikuse te babimaki bato wana moni batiaka bongo po bapesaka bino esprit lokolake bango babimisaka banzoi basalaka boye me mindele baya moni motu mosango tokosala karateke akokomisa masango babombe mais mokolo baye kokanga ye masango ngo esalaki komoni donc omoni biloko bakotisaka bamysticisme balingaka kotya na mitu ya bato donc bino bayino bazotya bino na monde moko mystérieux na monde moko mystique mpo bozanga bokasi ya kolata décision mpona kosala likambo bino bovivre pillage ya 91 lokola bozala boza batémoin bomoni bato ndenge bazobuka na ndenge bazoyibela bondimi te ke miyibi kutu bayaka na soki babarmine soki banini me bato ebukani ndenge wana ezalaka mpe 4 janvier moni soki bapikolaka rai ya koteni bato ngo ya mikuse basodango babimelaka koteni nani amonaki bango nani afilmaki bango wana nyonso mpo bino bobunda te mpo bino bomona ke bon basoda wana bakoya lisusu epuis bazobenga bango bamosusu balobi baza basoda ya armageddon ezali terme ya batémoin de jehova ya guerre ya fin du monde sikotala moto apemba longo to ngunza akende koloba yango lisusu ke soda ya armageddon tala nana est ce qu'on est un chef spirituel azomonaka mosala eza na baventurier ebele donc pasi bon matondo mingi koko ya suka ya mboka ezalaki esengo ya biso mobimbo molai tomokomi esika yango eloko botale ningwa vale ningwa monyama noko mbongo noko mpoka toliki na kolambo ete nteme na biso etonisami nabitonokumaki yango sikasika ye tokamata bisaka ya biso kotia mobongo molai ya mboka koko ya suka ya mboka kotondi bino kotondi mpona mbala ya nsima toliki na kolambo ete ekuke ekangama te matambe na biso ekolemba te ata kosembe tokobeyema na bituni ya bana totuni bandeko na bino soki basilisi posa bango nde bakosala bilembo ete butu ekomi koyikela moto na moto asimbi ayesaki po ete totombobongo na nzela ebali toliki na bolamu tokosi te soka bwani yawa mpona mbala ya nsima lokola bino bokosi okangi bisaka kesha tokoloba bo lokola bisaka na bino esi etondi bokende bokumbela bana kuna ete bafungola nde miso na bilembo ya bileko ya ntango soki lokola toza kotanga bakombo ezala ta ndenge tolobi makambo ya masango awa bandeko bayebi te eza ndeko na biso mongonda se bokende botuna ye bongo masango bomonaki yango babombe te mpo na nini botuna bandeko ya mangomba wana mpe nga nazotanga bango bakombo mpo babongwana mpo babebisi mingi sikoyo ekomi na eleko toyoka na biso na bango po tomatisela solo mokimbango po toyebisa bato nyonso ya bayindo ete tozonga na bokoko bokoko eza kisi te eza bondoki te bokoko ezali kolinga oyo yo ozali tomikumisa tolingana tosalisaka toyokana nde na motindo wana bakambi ya mangomba wana nyonso bakitana mangomba wana basala makasi mpo bayeba mission ya bato wana soki eza te alors bango babongola babanda sikoyo komatisa mfumukimbangu lokola mobikisi na biso mpo mabombami ya bolamu na biso eza na kati ya mabombami na maboko ya mfumukimbangu mpe na kati ya boyebi mokili lolenge ezalelaka ndenge kelamela
wana ezolingisa biso na lelo po ndenge tozokende 2025 ti ba 2030 ndenge kaka tosi tokoti ya 2021 oyo centenaire boyebaka te mokili ezokende batension ya makasi mokili mpenza. Alors ntango mindele bakobetama bayini opposition nini bakozala nango yango wana toza komiyebisela bango libela bozonga na mabele bebima bozonga na boyeba bebima mato tokanisaki ete bakomitombola bango moko lolenge basusu bango itombolaki nsoka bango batombola obefi mokimbangu mpe babengi bato iso ose ya matambe pamba te eleko mpe ntango yango oyo emobelemi okatili ya biso na bino atako tokozalaka bongo na matoi mambongi bakutu bangai atako tokozalaka bongo na bolangwi okatili ya bongo ya biso boyoka atako mawa ya pasi mawa lolenge bana bakonyokwa mokati ya balabala noko akotambolaka okola moto ya bolema te tata mwasi akondima te te sende ekota ye mpo na bolambuli ya ye moko tokolukaka obe bolamu ya bino bayi bokolanda biso epai na epai bamotomboli bango moko te kasi bamotomboli bofi mokimbangu mabolongo ya biso pamba te ekolobaka bango moto ya matoi mangongi ekoswaka obe likama okatili ya ye kasi moto te aloba ete nayokaki te mpo na mbala ya nsima tomokutani okati ya masolo ya bonoko mpe ya moko na koko ya suka ya mboka matondo